Aida asali pas, problème eza wapi? Motema mabe ezo anime bato. Soki Aida asali pas, problème eza wapi? Aida aza jeune, aza na besoin ya manager po orienter. So akute na oyo mabe na tour, aluka oyo ya bien po ayebisa. Nga na Aida toswana makasi, nga na Aida tokóma na niveau so omeki na obeta o. Todiskutaki. Oza tolérant. Boko en vouloir ye pona nini? Ye moko pe azoloba nanu nga nayebi na nga nao makambo ya informatique te, bamemaki bon mutu azoloba ayebi te, bozolinga bo tenir ye de rigueur pona nini? Nga vivre na ba complexe ya ndenge ya batu te, faut nasala makambo nde batu balingi. Yango esala sikoyo ke batu balobaka Mundir bazala mobulu po basi mosusu balinga tosala makambo nde batu balingi. Nazalaka na mwasi ya poto te, je le dis clair. Na mwasi ya poto te. Donc basi ya poto na mibali ya poto, ya na mibali ya Kisasa na basi ya poto na basi ya Kisasa tosala na mabe. Pona nini il faut ba extrapoler ka ya ba comédien? Quand oza na versement ya ba 207 4 azonga na mosala te. Pendant quand ando ateka bijou, asala théâtre ateka bijou, ateka or. Nga na fanda na yebisi nga petit na ngai. Faut na voyager. Bayebisi nga faye naza na 10 000 $, mais tala boye naza na 25 000 $ na compte. En dehors ya mbongo bato baza na baniongo, nga nayebi bato mosusu baza na baniongo ya ba 10 000, bazala franc, bakola ba chaîne ebele, baza na bambongo ya kanto tiake poto wana. Bato mosusu na poto basepeli te mpo baza na bambongo na ye, mpo bamoni ke menace ekomi permanent. Basepeli te parce que badefa ye bambongo bango baa na poto, bayebi kaka kolanda bango te. Sikoyo aza na poto, baza mal à l'aise. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen, tiki cha tiki. Et voilà, merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria à travers votre émission Micro Libre avec la vôtre, Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise, la giga, la femme du patron, autrement dit, la fille qui dérange. Et merci encore une fois parce que vous avez s'abonner massivement, vous avez aimé, vous avez partagé ma vidéo, ça m'a vraiment plaisir. Alors, je dis merci à mon boss, JB Koumalouta, le vrai, vrai, vrai pétrolier de Dallas, Babi, boss Azaka Moko. Et aussi, merci Naya Paul Venture et Mafouila, bah, Yayo, bah, soutenir nga. Ya Dadi Mabi Mokona Mombele na Paris, balobi Ado Senga depuis la Suisse, hein, donc Maman Yvette Mbia, Maman Mamida depuis l'Anvers, FM depuis Paris. Voilà, sur ce plateau, je vais m'entretenir avec Moundir Ba, artiste, comédien, réalisateur, et la monde du pays abiso, babengaka chroniqueur, journaliste, tokotuna makambo ebele par rapport à parcours mosala et puis lelo boye ndenge ndeko na biso Aïda azalaki aza victime ya oyo balobaka mutakalisation ou alors sextape, et puis makambo ebele ebele tosolango awa na Moundir Ba. Donc restez branchés parce que il y a boire et à manger. Merci na Los ma caméra, merci na Darcel Easy na montage. Déjà na balukela invité na nga akomi sikoyo mandefa pembe. Moundir Ba, bonjour. Bonjour, gros bébé de la presse. Nalela fort, oyebaka. Ezolo e nanga mingi. Oremarka te? Naremarka oni olinganga mingi, esolo e. Nalela o trop. Ah, ok. Wa bien, tu vois kitoko te. Ok, merci. Voilà. Moi lunette wana makambo. Ok, nasepeli na sincérité na mosu omona olingo, mais aosalaka mo basemblant, mais yo mpenza ofungwani. Nasala semblant te, j'ai pas le temps pour ça. Voilà, lelo Moundir Ba, nazwa nayoka trop trop sur yo, mais je me suis dit aujourd'hui naya na poser ba question. Ngai personnellement na découvra yo na rôle ya bandingari. Eh. Mais bato mosusu babi non, azalaka nini na rôle mosusu, akota na rôle oyo mpo atricha Oxygène oyo azalaki pa ya na groupe ya Ladi Esobe, lelo mpe akoma leader. Est ce que bato to baloba bongo ke oyiba ja moninga mpo obima nango, okopesa mpe mwa raison? Film ya liboso na joué ouest africain eza na 2009. Donc so ba se questionner, bamoni ke na période wana mon grand frère Oxygène azalaka déjà, donc c'est que na tricha ye. Awa ngai nayebeke ntango nazo jouer rôle wana, ezalaki fallait nasala défi na idole na ngai Junior Lusaulu, parce que c'est lui que j'ai copié pendant un moment ntina bimisa oyo ya ngai moko personnellement, nabimisa le vrai du moi. Donc na idole na ngai ezalaka Junior Lusaulu, ajoua barôle mwa bongo, je voulais le défier. Yango film ya liboso na joua rôle wana, tojoua mpe kaka na ye, tojoua ka bawest africain na ndeko na biso Chloé. Ouais. Aza mwa mwasi, lelo asali mpe baspectacle ebele, hein? Elle voyage trop na domaine oyo ya makambo ya théâtre na niveau ya république. Donc voilà, Abel. Comme Abel. Abiel, Abiel. Ah, voilà. Babelaki Abiel. Donc tojoua bawest africain biso misato na 2009. Donc soki na ntango na Oxygène azalaka te, même na groupe ya Esobe azalaka te? Peut-être nga nde no natalaki ye te. Oyebaka ke non, Oxygène te? Nayebaki te, non, natalaki ye te. Je pouvais savoir comment? On n'est pas de la même famille, toza bata quartier moko te, donc je devais fallait nayeba ndenge nini? Donc nazali na besoin na défier Junior Lusaulu, comme je l'ai dit, comme je l'ai dit plutôt, mon idole. Yango na associaki Chloé, nazwa ye même difficilement, président na ye acomplikaka ngai, ben voilà. Mais nayoki olobi ke non, idole otangi Junior, il joue très bien na totali mpe na film moko motangi Kanto te, parce que babi parmi bamentor oyo basalaki Mondir balelo mpe aexcele, batangelaki ngai tanti Lindo na bagagi na ye ya balosako banini, osala mpe babiloko moko. Batangeli ngai Kanto elongi ya feti, mais ntango ozotangaki ozalaki kotangi te, falaki batuni yango. Nga kufuna rappeler o question mo befalo poser ngo poser. Eza nini yango? Non, rappeler o naye na banda wana. Kanto, c'est mon père. En dehors ya ndenge théâtre, on a grandi dans une famille de 13 garçons, trois filles, beaucoup d'incompréhension na makambo ebele ebele. Nga naza motu moko nazalaki moi sincère trop, parce que quand azalaki esprit trop, donc azala papa na ngai likolo ya papa baboti nga, aza na papa na nga, c'est lui qui m'a formé esprit nde tobengaka esprit na kine. Makambo na osala, ye moto asali ngai, ye moto azwi ngai, ayebisi ngai: "Mondir ba obandi osala théâtre." Mais motu oyo abanda opesa nga répétition ezalaka Junior Lusaulu na Romeo Bayati. Ozali na groupe na bango? Na groupe ya Kanto. Kaka na groupe ya Kanto, mais bango opesa? Ouais. Donc lui, c'est mon père, c'est mon grand frère. Biologique. C'est la première biologique, c'est la personne, c'est la première personne que j'aime beaucoup. Mais moto abandaki kopesa nga répétition ezalaki Junior Lusaulu. On doit être franc dans certaines choses. Voilà. Et déranger mpe Kanto te. Est-ce que question yo fallait poser ngai? Eza nini oyo komopesa baquestion na émission? Question oyo poza nga ntango oyaka na ndako, nalata kupa mokuse. Ah, ah, oyo bakanisaka ozalaka? Te, bakanisa te, faut poser yango ndenge olobaka ti, po so na oloba yango na baémission na ngai, natangaka nkombo na yo te. Ke ozalaka moto asima? Ke yo oyebisanga Mundiba, obinga nga, kanisaka ozalaka pede, nakanisaka opose yango, opose yango te. Mais tozokende na biso. Ah, c'est bon. Mpo nga mpe nayebi ke nde mosusu biloko yango mpe elongwa te, matandi esu mwa dose. Ah, ok, c'est bon. Mata mwa dose te, yango nake déjà mpo nayokaki mwa soni na tele. Ah, siko Mondiba na mandefa pembe, est ce que aza kaka pede te? Na monde achange na ye, mais siko natali. Nasala cop wana te. Etikala te? Te, natikala te. Olandaka leke ti otosa émission moko boye, batuni ye: "Ah, mais yo ozalaka pede ti?" Abi te, so nazalaka pede, mobali liboso na ngai nabima na ezalaka Mondire, enge eza Mondire ba. Mpona? Voilà. Asepela na mwindu na yo? Te, donc elakisi ke mama na ngai asala yango te, donc voilà. Lelo bato bamoni yo na style mosusu ya mandefa pembe boye, eza parce que na moni na bino ya art ekóma mosusu na mwa baplace bokendaka babino, mpo sikoyo ocapte bato bien, fo mikolo okóma na luka bosala boye, tomonaka subitement okóma na luka oyo bato mosusu bakomi bamona comme si bapentacle mati, fo basa mpe mwa visibilité mpe ya su makasi. Gros bébé, nga so nasimbi kisi na ozala danger, nadeya mayele trop, naa nao déjà mayele trop. Nayebi maîtrise ya caméra, nayebi maîtrise ya komonter, nayebi maîtrise ya kocréer chaîne ya YouTube, nayebi ndenge baboostaka chaîne, nayebi ndenge nini naza na bapartenaire oyo tosala bachaîne ya télévision. Sikoyo so na bakisi na kisi, donc naza sous danger. Sikoyo nano mpiaka, donc non, nasimbi kisi te. Mandefu oyo ezalaki nango kaka nafandi. En fait, na raisonné, fallait na jouer barôle ebele, fallait na jouer rôle ya koko na film moko nasalaki na chaîne nanga Telenour. Nde inspiré nga natya mandefu ya pembe, mais moto ando osanga mandefu ya pembe, asala erreur, atie ya jaune. Ebimi lokwa boye. Ebimi lokwa boye. Parce que ntango natali yango mpe, ah, nasepe nango nango ti babebe mpe bosepe nango, natiki na Te, bango nde basepe nango, nga vraiment te. Ayo te, c'est pour ça que master nana ndasepelani. Esali nga bien. Bato mosusu kote mo babino, surtout to classé parmi, pour ne pas dire bandumba ya mibali ya TV, mpona okende mpe mwa direct, mibali oyo balingaka trop bachéri. Soki mpena mosusu neti yo ozalaka cordon ya chaîne oyo mare vie basolution, osamba bafille tout, soki ongo kota, faut leka na tatami. Impossible, ya mama lokuta, eza makambo na ndo telemela. Ye na chroniqueuse moko abinanga abi gros bébé na mal à l'aise, cordon na biso aodérange. Ce que nayeba te, eza yo te natuni cordon ezaka yo munde banga bia. Yo moko oyebiki ngai na kodérange te. Mpona Po yo oyebiki ye alelanga trop te. La fille yango, seke oyebi no ye, yo te olobela, oyebi ye na Ntanga kombo nga na otanga Ujana de la presse, bor na nga. Ah bon? Bor na nga. Azalaka bor na Te, azalaka. Donc azalaka copine na yo? En dehors à Mambaki cordon, les gens ne peuvent pas spéculer sur des trucs où ils naturel, bah, associé à ma télévision, que non, parce que, parce que, parce que. Donc voilà. Dolobo mpe na TV azalaka copine na yo. Ngam Jana de la presse. Ngam na monter mission, ta yo mto monter ngo. Na okata ngo ndeni. Jana. Ah, depuis lekali nzela mona ba vie wana tu ya ba TV ba porte parole. Ça le temps. Si faut te Eza classer. kopa madesu te. Oyo ba baotala di mabanga elongwe, ezali di mabanga balongoli 7, etikali 3 temps. Donc soki mpena ye sekela apesi mpe kaka mwa raison, parce que bozalaki na bolingo avant aya chaîne. Ntango aye na chaîne moyo, eza cordon okoma ocoince sikoyo. Non, jamais, okoma même mene pas. Sikoyo vie dure. Même pas. Totia barelation sérieuse na cadre ya mamba mosala te, c'est tout. Si faut toclasser lelo Mondir, bana génération na yo, oza génération na banani na théâtre? Parce que ebele koma nga na grand, nga nasala trop, mais otala ba mosusu, motu mwa mosusu, Pierrot abanda avant ye, mais ya mibengi grand. Parce que Mondir, baso to toclasse, oza na niveau ya génération babobo, génération nini? Génération nanga eza compliqué. D'abord déjà, so otangi bobo, bobo banda théâtre avant nga. Bobo banda théâtre avant nga epa casse. Mais seulement génération nanga eza compliqué. Poani nga bandi théâtre, producteur oyo a produire album ya Yamado ya Fabrigas, naloba teke ye moto abimisi Fabrigas, mais oyo aproduire maxi single na pipo ya Fabrigas, adécouvrir ngai, acomprendre ke naa na batalent na ngai na niveau tout, atie bamoyen na ye. Ngai nakomaki plus producteur que comédien. Sikoyo ntango nakomi producteur, déjà naokoma film, ngam nakomi film, nga mpe naodirige, bapesi mpe bamoyen. Nga naza producteur délégué, ye aza producteur exécutif. En fait non, ah oui, nga na producteur délégué, ye aza producteur exécutif. Déjà sikoyo na génération wana ezali déjà na ba 2006, ba 2007, nazotravaille na baene na nga, bavie de loin, bamama Kalunga, bajosé de Londres. Sikoyo po classe nga na génération eza mwa compliqué. Te, wana ozaka ozoréalise, ozojoue te to ba par rapport à scène ya mosala. Jouer, nazali nde aswafa scène te, parce que na banda koyoka elengi kozala libanda na dirige bato baojoue na kati. Donc po classer génération na nga, est ce que naza génération moko na baya Charlie Nongi, vie de loin te, mais na travaillaki na génération oyo ntango mosusu neti bandeko na nga Pierrot no bazalaki te. Voilà, parce que bango baye basali succès koleka ngai. Parce que pour placer nga na génération eza mwa compliqué, parce que bango déjà banda omona nga, donc eza mwa compliqué place wana. Donc na génération te ndenge mwa moke le roi mama na nga, mama ni mama, mama top que je sali, moi ça nga génération. Donc na génération te. Napesi inspiration ya question posé ntango natangi mama top, napesi inspiration. Emoni. Posé bayeba. Question na ngai. Posé ngo. No, bati ngai mare mikolo mikolo, ngai na mare pene eza Te, napesi yo na mare eza. Ngai na mare asaki émission mo bepercuté, donc mare afashele nga mabe. Te, wana mama ayokaka bana kei na palin bosolola. Kobenga ye te. Yo wana pesa programme ya mère. Mère alamukaka 9h 10h. Abimaka so aza na tournage. So aza na tournage te abimaka te. Kei na palin ba 10h beta porte obi na oluka mère. Oh. Abandi oyebi biso okende nde nini. Nga nafandi na mama top, nafandi na ye trop. Makambo ebele bato baloba nafandi o mère yango makambo balobaka seke biso bato ya théâtre balobaka makambo mpo na biso eza ndenge azalaka te. Kende na palin nayebisi yo so otie tembe kende ata na caméra. Mais olia mwana. Eza ndenge baoloba. Non, maman relation mais yo ozokende sikoyo kota mwana. Dada masa. Osalaka bato babilo mwa age ya cc trop opesa le face mo lokola mwana malamu kotala boye pena hein omonaki mundiba mwana malamu te mandefu eza yango eloko te eza style. Ndumba mpe ezalaka te mobali aza ndumba mpo nga mpe toyebana mwa kala ti mc te tosola mosusu ayebi te eh bambele eloko mo ezalaka mais yo mpenza sango mpenza ekeke yo komo obima na dada mwana mama top. Mais dada aza vrai momi hein. Masa na nga kati dada international que je salue. Tika bango baloba bongo ezala mpe kaka bongo. Ezala mpe kaka bongo. Ezala bongo. Tosala nde tosala. Eloko na osepela no c'est comme si obangaka basi ya poto te donc ozo kolobaka mosusu vérité obanga te ke mwasi ya poto aboya nga. Aza indépendant. Mwasi ya poto aza mwasi Jemima. Yo oza vrai momi. Nde tobandi olove na boye nde oluka en fait so tobandi olove na yo boye. Bon nde nayebi so libanda kuna. So tobandi olove na yo boye oluka alar na yo nga mpe na na mayele na nga. Tofandi tosala na biso siko différence eza nini? Mwasi ya poto aza mwasi. Soki eza mwasi oyo toyokani eza pe te ke non naza na mwasi ya poto te. Nazala pe déjà na mwasi nga na mosika ye pe aza mosika. Tokabwana esimba te. Esimba te po aza mwasi ya poto to nga pe naza mobali ya Kin te. Eza kaka ke ndenge pe mwasi moko nazalaki nde na Kisasa esimba te nde esimba. Nga kuna nazalaka marié, 4 ans de mariage. Je me suis marié en 2012, j'avais 26 ans. Esimba te na tika ebongo kaka mwasi aza na mosika tofandi tolove esimbi te est-ce que faut ekoma kaka problème? Non, c'est pas ça. Donc naza na moto akobanga te parce que nga aza indépendant, nga viva na mosala na nga. En dehors ya mambo tosala na technicien, réalisateur, voilà, journaliste. Te naza journaliste te. Osimba pe micro poser ba question. Boye kasi te so journaliste aza ta sai mwa motu makasi akosi bato Jemima Mundir baolinga nga yango na oboya po chaîne na bato pe zwa baisse te nasimbi micro parce que je suis capable de faire ça. Mais loko oza leki biologique ya Kanto mais kano ko éclaircir biso eloko bato babi ko voyager ya Kanto c'est comme si esalami mwa retard parce que ba moyen bande pena kozanga mais yepaki ka nzela to baninga nso bakenda neti ba papi kader nde basi babima bango ye mpe kaka na banzela wana. À ce que je chasse, je sache plutôt quand oza na versement ya ba 207 4 pendant quand ando ateka bijou asala théâtre ateka bijou ateka or aza na versement ya ba 207 4 207 pendant presque 10 ans asimba yango te so eza na panne so ezwi panne abimisi mbongo ne personnel abongisi babengaki ye pa popi neti JDT Mulopo et grand frère que je salue siko azali na combien 207 et 29 versé période wana 90 à 110 dollars soit versant yango pendant 10 ans chaque jour aza na combien? Quand ozalaki déjà na versement ya ba 207 4 pendant 10 ans azali na combien? Nga na fanda na yebisi nga petit na ngai faut na voyager bayebisi nga faye naza na 10 000 $, mais tala boye naza na 25 000 $ na compte. En dehors ya mbongo bato baza na baniongo nga nayebi bato mosusu baza na baniongo ya ba 10 000 bato mosusu nga na mema basimbisa ye biloko badefa ba 1 000 $, 2 000 $ bafuta te. Bazala franc bakola ba chaîne ebele baza na bambongo ya Kanto tiake poto wana bato mosusu na poto basepeli te mpo baza na bambongo na ye mpo bamoni ke menace ekomi permanent coronavirus nde aide bango. Basepeli te parce que badefa ye bambongo bango baa na poto bayebi kaka kolanda bango te siko aza na poto baza mal à l'aise siko coronavirus siko nde aide bango toza confiné balie mwa temps mais siko fo bafuta siko moto abongo bolobake ake poto mpona azanga mbongo d'abord eza zéro eza donc en fait c'est argumenté on ne peut pas pousser ça et puis balobake moi ça bengisi mais batala vidéo asalaki ntango akomi poto te alongwe Kinshasa akomi Schengen et puis poto eza paradis te en fait nga mpe tosolana na ye petit na nga na ye nazwa eloko moko boye nazonga. Après tota nde tosala confinement ekangi ye te, balobaka bongo te. Ah, bon, naboyi ocommenter trop parce que aza grand frère na nga. Bato balobaki olobi mpo aza grand frère. Non, mais na niveau bamamba mbongo, ah, ake poto, atiki mituka combien na Kini? Atiki mituka na Kini, atiki 3 mituka na Kini. Palais na ye, oh, nga na otamba moko na volonté. Apropose nga bacar combien de fois? Petit na nga, zwa na obor, otambola nango, eza ndenge na nga. Nga asombaka motuka ya liboso 2013, nazali na 27 ans. Eza mwa retard, mais nazali na 27 ans. Prado, comment on dit, Frontera. Nga vivre na bacomplexe ya ndenge bato te. Fo nasala makambo nde bato balingi yango. Esala sikoyo ke bato baloba mondire bazala mobulu, mpo basi mosusu balinga tosala makambo nde bato balingi. Mobulu te, babenga komo te, mondire ba moto ya bachéri. Moto wana nga te, bapona moto mosusu, batya ata DJ Abdul. DJ Abdul te. Ka DJ Abdul wa DJ Abdul. Ndeko, kuta kuna na prison nyonso bobeti kara, baartiste, bato tu boolobela yango te. Natindelaki yo video moko avant-hier. Tobunda mpo na DJ Abdul, aza na prison injustement, plaignant aza te. Donc natangi kaka mutu na nga mpo tosolaka mwa trop. Donc voilà, donc moto ya bachéri nga te. DJ Abdul, natangi kaka moto ya bachéri eza nga te. Moto ya bachéri, futa bato mosusu, batanga bato mosusu. Olingaka bachéri plus mpe ya théâtre, kolinga bamama babi génération na bino, bobanga su bamare te. Oyo mpena mama mokolo bo affronte ye kaka, olingi ye kaka mpo ya mosusu. Mare alinga abeka, nasala na nga mosala na nga na obala na nga te. Yobi ya mare ya mosusu mpe boye nasalaka génération na bino, na otanga kombo te pour ne pas créer de problème. Bon, mama bagénération eza mwa compliqué. Mpo na nini ezalaka problème te? Neti Jemima boye, nayebi kozalaka so na 19 ans, ozwi père mo boye aza na 60 ans, eza problème te. Mais so ngai naza na 21 ans, nazwi mare mo boye aza na 40 ans, bokomisi yango problème. Na définir yango mpo na Bible mpe eza te. Esimbaka mingi mwa biso boye, olingi mwa père, esimbaka. Nani aloba bongo? Nani aloba? Yo moko na conscience noyebi ke esimbaka te, non? Conscience na ngai, il faut ezala sur base de quelque chose. Yoka soni kotambola ne, me ngai misu na mwa père nanga totambola na biso, mais yo na mare bokoma misu mwa distance. Soni, boka soni. So omoni bato bayebi, bovanda no bakote nini, eyaka no na sa banzete mwa molili, bokenda aldar te, bokendaka. Azalaka na Lemba, komi ezalaka nani? Mama na biso alemba o o bana oboke pa sans souci, kombo ekimi, aye na restaurant, tovanda te. Ah, na mama Falai ke kuzu te, kuzu ya lix, kuzu ya lix, kuzu ya lix, boke efandaka bakote wana ti. Mais na ndenge mpenaki boye normal, yo Jemima nde oza boye na bien na yo nyonso, oza nango na luli yango libanda wana na bien na yo boye te. Papa, limbisa, mwasi no aza kitoko, faut to rappeler ke aza kitoko na ndenge mabe te. Comprendre ndenge oza boye na père mo boye ya 60 ans, obatama. Mais so oza na jeune, otambola à l'aise. Donc ndenge moko eyaka, biso mo tomipesaka bacondition, oconditionne vie na yo. Sikoyo eza eloko yango nga na bunda nango. Nanu nazwa mwasi aza mokolo na nga te, si je me rappelle bien. Non, nazwa mwasi ya mokolo na nga te, mais mokolo mpe ekoarrive, mpo naza mpe na besoin ya arrive te, mpo naza na baengagement na nga. Baengagement? Naza na baengagement, boulot na nga ti engagement na nga. Naza na baengagement na nga, naza na calcul wana te. Mais mokolo ko arrive, naoyoka mpe kaka soni nde bino boyoka. Voilà, eloko oyo eningisi internet, bato mosusu oyo balingaka bino te batie bacommentaire, mosusu mpe balingaka bino bakoti. Affaire ya ndeko na biso Aïda Gladys, elle a été victime ya mutakalisation. Eloko mosusu, bato bazoconfirme ke eza ye par rapport à chaînette. Donc chaînette kaka wana, photo akangaki ya chaînette wana na oyo ntango atindi, alakisi, atindi bafoto ya poitrine na chaînette wana ke non, eza ye. Alors bato balobi ke non, liboso eki mobali, mobali. Or vérité ekobima ke non, eza na kaka mobali te. Il paraît ke mobali yango aza na chéri. Alors chéri mpe asali kaka vengeance na ndenge bacomédien mosusu bakenda kuna. Lelo boye bakóma kosakana na bango kuna na Poto. Akomi moto abengisaki ye, aboyi ne, aki obala ne mwasi mosusu. Kanda sikoyo ekite sikoyo Gladys. Par rapport à point de vue na ndenge Pedena avait très bien parlé mpo nango, et puis nayotina mpe avino par rapport à ndeko na bino. Naoluka eloko moko aso Nzambe asungi na mona yango esanga bien. Gloria te, aza mpe ka moko ya bandeko na bino internet. Ok te, nayi nasala stop sur photo oyo, bato ebele mpe batali yango. Cameraman abenda so eza te, na otindela bino, botya yango na émission. Sala photo. Natali yango na statut ya ndeko na nga Gloria, aza pe moko ya ba chroniqueuse ya boulot na bino moni yango. C'est bon. C'est bon? C'est bon. Ah, elakisi photo elobi boye. Donc makambo nyonso osala moto akosepela nango eza bato bakosepela nango na bato bakosepela nango te. So oza mokuse eza moto mosusu aloba aleki mokuse trop. So oza molai moto mosusu aleki molai trop. So oza pembe ah, aleki pembe trop. Mais moto mosusu asepi no mpo oza pembe. So oza mwindu moto mosusu enga na choco frappant mirbolant nde ndenge bapeti wana balingaka mondire ba wana oyo bakosela nga makambo ke choco frappant mirbolant wana nde balingi. Donc moto na moto aza na bagout na ye. Aïda seule erreur asali na makambo oyo eza ndenge asali réponse fala asala yango te. Fatika biso bandeko na ye tosala yango na place na ye parce que tonga to expliquer Jemima na téléphone na yo ntango mosusu so père apermetako mpo bozwa mpe mwa baide oza na bavideo wana nyonso eza ya Aïda te. Bavideo wana oza nango wana na bafoto wana ya basi na mibali oyo bamitakala bato mpe baotala biso baza nango batelefone eza ya Aïda te. Ya Aïda ntango mosusu ebimi kaka moko balobeli yango mpo aza star. Parce que Aïda ntango asali makambo na ye asali yango en tant que star te, asali yango en tant que ngai Mundirba nalingaka Jemima. Photo na nga mutakala Jemima yango oyo nga na mboka mosika azwa idée. Omoni yango ndenge po toyokana pe bien va tobalana po so tobalana te koma te eloko yango eza mokie oyo eleki monene système te comprendre. Asala yango na idée ya bolingo en tant que humain, en tant que individu nde Aïda asalaki yango. Parce que mobali wana a publié yango, a publié yango po aza Aïda. Bon, admettons que eloko ya raisonner qu'il faut kata arrière carrière Aïda esimbi esalami bongo akati carrière Aïda ba foutre combien? Voilà, eza moteya mabe. Oh, aza na ba photo ba mindele bo baza mitakala na téléphone ne poni a publier yango te. Mais bino tango oza na faible commencement mutu moko azo soutenir yo azo aider yo tout ça tango okomi na succès oboyi ye elle quoi ka peut-être ya Aïda tango akomi lelo Aïda ba chéri balandi ye ebele ebele abwakisi mutu abandaka bandaka na ye pesa pe mwa kanda non ah petit non lakisa ye. Nga azalaka na mwasi moko azalaka na Canada banda otanga azalaka na lar ti po abenga nga azali nano na ba difficulté taka na tindela ye lar nga na na kini na tindela ye lar azwi mosala abandi osala so obengi ye na occupé na mamesana mais nga ntango na bando yebisi na occupé abando obenga nga na appel vidéo banda ntango ti pokwa il faut tomonana kaka na appel vidéo ayeba naza place nini naosolola na Jemima nini naosolola na Ujana nini naosolola na Matika Songo nini donc ye fa mona place nga naza ntango ya bandi mosala mosala ekomi plus important ke ngai après leo tokabwana ti nazali mpe na bafoto na mitakala ti na publie yango wapi. Eza mauvaise foi. Mibali na basi ya poto basalaka mibali na basi ya kisasa mabe. Napesi yo exemple moko ti. Parce que to mosusu mpe naza nango moko te. Na téléphone neti awa oza ba photo banani? Ah non, na photo bana nga. Te neti ya ba vidéo ya ba photo mo pe ya ba comédien ya ba comédien te na nango te. Comédien nini otindela? Na nango te, nazalaka na mwasi ya poto te. Yo. Nazalaka na mwasi ya poto te. Mundirba. Booster mission na yo etalama plus de 100 000 vues, 150 000 vues nazalaka na mwasi ya poto te. Naoloba ngo naza clair te, nazalaka mwasi ya poto te. Mwasi nanga komona ye. Tia na commentaire. Ebi eloko mo olobi eza très capital. Donc ba vie ebele tomona mona nzala nde bato ba boostaka. Eh bato ba boostaka wana cop nanga. Ba vie wana ba boostaka. Booster esala 100 000, 50 000, 300 000 vues. Nazalaka na mwasi ya poto te, je l'ai dit clair. Na mwasi ya poto te. Donc basi ya poto na mibali ya poto, ya na mibali ya kisasa na basi ya poto na basi ya kisasa tosala na mabe. Pona nini il faut ba extrapoler ka ya ba comédien. C'est ça le problème. Aïda atinda photo pona bolingo. Atindele mobali atindela ngango te. Pona pe orgueil akomaki pe mwa orgueilleuse, très hautain obenge boye, faut leka par manager ba biloko mwa bongo. Babi eza kitoko azui ka bandeko na musala c'est bon. Période moko boye, c'était en 2000 je réfléchis sur la date, c'est en 2013 ou 14. J'ai travaillé sur un projet na mixaki ba artiste comédien congolais na ba artiste ivoirien. J'ai parlé avec Gou, j'ai parlé avec Digwe Cravate, je crois vous voyez bango, ba artiste ivoirien sur un projet que te, te fait to travailler ensemble. Tant tosoli na Gou, tango ayeki tobengani, il fallait to tabler sur projet. Tofai na mama colonel na Bandal. Abengi manager na ye. Na bosi komoni azali mundele mo boye, c'est une femme. Tofandaki na ba oyo mosusu asala succès boye mingi, agala wal. Tofandaki na bango, tosololi, tosilisi, topusani na manager ya Gou mopanzi. Gou ayebisi ngai mpona bacondition na ngai, bosolola na manager na ngai. Qu'est-ce qui est étrange? Donc c'est normal. Est-ce que faut ba ivoirien basala yango, biso tosala yango te? So Aïda asali pas problème, eza wapi? Motema mabe ezoanime bato. Soki Aïda asali pas problème, eza wapi? Naoloba wana émission nyonso, Aïda aza jeune, aza na besoin ya manager mpo orienté. So akute na oyo mabe na tour, aluka oyo ya bien po ayebisa. Ngai na Aïda toswana makasi. Ngai na Aïda tokóma na niveau so omeki na obeta o. Mpona bosala Todiskutaki. Na tournage? Na tournage. Mais nga en tant que mokolo, ntango nazongi na comprendre ke aleki na ngai, nga mpe ntango mosusu nasilika ye makasi, ye mpe peut-être aza na jeune, aye mpe. Akoka mpenza komaîtrise mpela makambo. Voilà. Faut ozala tolérant. Boko en vouloir ye mpo na nini? Ye mo mpe azoloba nanu ngai nayebi na ngai na makambo informatique te. Bamemaki bon, moto azoloba yebi te, bozolinga botenir de rigueur mpo na nini? Moto azoloba yebi te, bozolinga botenir de rigueur mpo na nini? Ayebi te point po ye mpe falaki asala moto yango bongo, bien ayebi te par rapport à Non, ayebi mama informatique te, se confie na motu. Ah, de motu nde akoti na telefone. Te, moto akoti na telefone te. Wana osala baje jemi motya na lolemo boye wana, makambo kosala makambo wana nanga te. Me nga naoloba, nalobaka boye. Na telefone. Eh, donc on Nzambe. dirait Na non, ba. moto akoti na telefone na ye te. C'est possible que photo wana ezala ya solo, mais soki Aïda atindaki yango, atindaki yango par amour, parce que en tant qu'artiste nde bolobi aza orgueilleuse, c'est que otinda photo te. So bocheki, Aïda aza orgueilleuse, donc otinda photo te. Kaka bandeko ndongo balobi ti bacollègue na bino mosala. Bandeko wana baza mpe bato bakozala na manque ya expérience. Il faut savoir examiner les gens. Bon, nga mosusu natangi campus, namati ngomba likolo, natangi sociologie, nayebi comportement ya motu dans la société et en dehors ya société. Mosusu aye aosala théâtre mpo ndeko ne mo moto amemaki ye. Comment est-ce que vous l'amenez pour asala analyse ya bafaits sociaux? Non, faut boluka mutu oyo aza capable osala baanalyse ya faits sociaux. Neti lelo nakoma omona Abir azosala analyse ya mamba politique. Soyons sérieux quand même. Donc ayebi te makambo toloba wana, ayebi. Soyons sérieux. Namoni boye na télévision, nafandi, nazozela analyse to mosusu ya Jacki Ndala, namoni Abir azosala analyse ya politique. Soyons sérieux. Tika Abir asala makambo na ye ya wata te. Courage. Oza courageux. Yango wana nde buzoba ezoboma mboka oyo. Yango wana nde buzoba ezoboma mboka. Et puis je demande à tous mes amis intellectuels, affichez-vous, faites des émissions. Zwa téléphone na yo, senga petit mo ayebi makambo WhatsApp, soki ya nini, filmer, atieli yo YouTube, obwaki yango mpo baanalyse rationnelle ezala, mpo to éviter bascandale. Laissez école ya Sankara basala mosala na bango oyo Sankara alakisa bango, kokumisa to kofinga. Mais les analyses, laissez pour les intellectuels. Moto otangi komona aza intellectuel te selon toi? Ah, bango bafinga bato pampamba, mais déjà Déjà nolobi bongo de oza na réponse na yo kozwa. Voilà, c'est pas grave. Wana besoin buzz, basala mwa buzz, esalo bien. Fai nasala buzz ane nini? Nga bato ebele namoni kobanda bato mosusu ya bato ebele, naki journalisme, naki musicien, naki théâtre, naki nini. Botuna nao bato basalaka succès na makambo, ata na makambo ya journalisme. So tokutani, babenganga papa. Mpona réalisation ndenge Réalisation te, mpona aza papa na bango. Okotya bango babi comédie ekabwani, bana lemba bloc, bamayonnaise, bamondirba, bacuke, bosala mwa bloc na bino oyo. Bloc wana efungwamaka na pasi ke bobenga mpe mwa comédien mo ya matete ya bandala ya kote mpe tomoni mpe kuna te. Biso mpe kote to bana Kasavu tosali ya biso. Finalement mo teke bino moko boza na badivision, bolingo ezalaka te. Mais soki matanga tomoni bino wana bolati bauniforme, semblant comme s'il y a de l'amour entre vous, bozowela na kobwaka na bambasu bamaladi, bokozwa na bakisi mpo balinganga mpe basa poto nazwaka bambongo. Tout ça, moi, image na bino pena na libanda ou alors na Kinshasa, ah, esalama kobeba par rapport à comportement na bino. Semblant wana ezali, c'est vrai. Yango nga nasala effort. Yango ngai, bacomédien ebele basala neti toyokanaka te. Mpo so tokutani, le roi na na eloko osenga epano te, je te dis la vérité. So oke na nga mabe, Jemima, tokomana na oti. Ah, Jemima, obengisi nga na baémission ebele, oyaka no te. Mpo na besoin okanga likambo no te na motema. Sikoyo ebele nakenda na bango bongo rabde ntango mosusu yo, ntango mosusu tokenda misu pene okabi na voice. Oh, yo kotemisa nga boye, ndenge yo kosala bongo te, kosala bongo te. So moko oza disponible te, yebisa nga. Mais kotelemisa nga trop, ese nga alobi no. Ah, Jemima, natelemisi yo. Bare nga na koka na mike na mbika. Yo mbala ebele par respect. Mpo ani? Parce que yo oyebisa nga 10 heures, obengi nga na 12 heures passé. Mais le roi eza yo, par respect na yo, chroniqueuse ya mboka na biso, par respect na osala mpe mosala no bien. Eza lokwa pecho wana te, osala mpe. Tu as un problème avec lui, na comprendre problème na ye. Pecho, yo oyebi, olobi lu oyebi te so aza mwasi to mobali. Yo oza problème ya chroniqueuse moko, faut tangelanga comment, eh? Naza ta na problème ya chroniqueuse neti chroniqueuse. Problème na biso euta apa? Yo na Fivette. Oh, surprise, eh? Fivette Mayamba, dernière fois tozalaki na ye, totokuna na agence, ye ozwa nga mpe na ozwa ndeni mama aboni abien ya Mundirba, esili atravaille na mwana nga Joël. Mwana ndeni? Joël. Azalaka mwana ndeni na mosala? Otuna ye ti. Mola. Bosala mpe baémission mpe na batechnicien te. Balingaka TV te, babangaka. Plus de 50 techniciens sur terrain baotravaille na bachaîne ya YouTube. Oyo ozoforme? Plus de 5 oyo nga na format na bimisa. So tie micro, so awanga, naza courageux. J'ai plus de 20 chroniqueurs, chroniqueuses baza na terrain baotravailler. J'ai plus de 100 artistes comédiens oyo nga nalakisa mosala, basala mosala. Je n'ai pas le temps ya kotanga bakombo na bango awa, po po bango nde baza na courage, bango nde batanga nga ti mpe batanga nga te, so anga mpe te. Eboyo olakisa bato mosala, baza bameilleur aussi nto yo moko oza na meilleur te na théâtre nde. Te, okosi. Tianga na scène te, tianga na scène bato wana nyonso. Bajouer barôle tout, kizengi, rôle tout peut-être te, mais PD, tout ça. Naza na bagrand oyo so tokutani na bango, babaka respect bagrand. Mpo na Lemba déjà toza danger, mpo na Lemba toza déjà, mpo babanda otanga yo Mundir, bafo oyebake Gesho aza, fo oyebake Bodo aza, Elombe Lemba, Caleb Lemba, Modero Lemba. Osala bloc. Te, tosala bloc te. Tala, tala video ya suka ya mayonnaise, omonaki Liyanza aza mwana Lemba te, omonaki Mobikisi aza mwana Lemba te. Lemba na Matete bakangama. Bo Liyanza aza mwana Matete te, Pululu aza mwana Matete te. Voilà, donc wana eza trois têtes te. Natangi batête tout, totravaillera na batête tout, parce que Lemba, omoni moto ya mayele azalaka na problème, ozala na conflit. Lemba eza commune ya baintellectuel. Bacomédien ya Lemba au départ baza baintellectuel, pour ne pas discriminer les autres. Bacomédien ya Lemba au départ bazali baintellectuel. Yango bolekise mpe makambo ya jini na ndenge aki intellectualisme, bobeti yango kara pour que bodefendre par rapport à makambo entre ye na Ursile. Déjà Ursile Pechanga azali pire na bate masa te, mais aza na baintimité trop na président Gesho. Ye nde président na Lemba? Association na biso Lemba, non, aza parmi bazwa bato bazwa bainitiative ebele, aza parmi bato ya mayele ya Lemba que moi je respecte. Et puis une fois, confrère no moko abenga ngai que j'aime trop, Barezi Baza, ayebisinga: "Mundirba." Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à toi. Ayebisinga: "Mundirba, ah, mpo ya nini so oyo ndimi mutu, fo bato bandima mpe amuta mayele? Sikoyo bato bakanisako nani yango?" Toseki na biso na mutu na nga. Non, napesika exemple, c'est pour dire que so nga na ndimi mutu, azwi mpe mwa part ya crédibilité. Oyo ozalaka mayele. Nde bato batiaka nga mo mpe nde namonaka bongo. Oyo ozalaka mayele. Ouais, nde bato batiaka nga mo mpe namona nde ezalaka bongo. S'il faut dire par rapport à mayele na yo na monde ya bino, bozalaka eza na biloko mosusu yoka un pot de banane. Donc motu mosusu atieli yo, eloko moko ayeke no place oyo mpena Mondiba akweya face ya makambo wana tout aussi. Faut badifficulté na mosala, comment tu fais pour t'en sortir na makambo wana mosusu oyo mpenaka eloko oyo eza fallait nasala yango boye te, fallait nasala yango boye te, mais masi oyo mpena moto asali ngango, mais oyebi nango. Maintenant, qu'est-ce que tu fais comme stratégie pour que s'en sortir na makambo to mabe olekaka na monde na bino ya théâtre? Nasalaka effort ozala franc. So oza na problème na ngai, Avant tokóma na niveau ya obebana, mpo ngai nalobela moso toswani elakisi te tobebani. Mpo tobebana mpe esenga toswana te. Tokoswana te, tofai boye na fai na nga, obenga mpe na yamba na nga te. Eh, te milimo te. En fait, après beaucoup de temps de réflexion, on comprendre que Jemima, on ne peut plus siéger, c'est bon, toswani na biso te. So oyambi nga, ah Jemi, naosala omo boye, tokotikala obebana te. Mais je peux te dire la vérité, po tobebana te, eza siko ndenge moto aogérer yango. Ah, Jemi te, eloko wana osali wana, nasepela nango te. Tozala na ndenge bien, ndeko na nga. So osali yango te, ezala bien. Yo mpe te, mondire banasali yango mpona boyeboye. Oui, je te comprends mpona raison wana, mais prochainement, pousser raison wana avant, voilà, c'est mieux. Donc nasalaka effort, nazalaka chez nga, na travaillaka na bamasta na ngai neti bascoti lele, totravaille na bango, bajoel Mola, omoni ndenge otungisa nga ti totravaille na bango. Bato déjà bamitié danger, natika bango kaka bazala danger. Ah, baza ebele, j'aime balobaka trop na baémission internet nde nayebi soki baza habile osala baanalyse te. Habile, je parle en français, nalobeli abiri te, mpo nalobaki abiri aza habile te ya kosala baanalyse ya mamba politique, parce que c'est pas de sa compétence. Asala makambo oyo maîtriser bien, eza ya maison mère ya Héritier Wata. Donc tozonga kuna te. Donc nasalaka effort de rester dans mon coin, puis de rester plus rationnel que sentimental. J'accepte de souffrir nde eza boye. Nalela fort petio, nalela ye fort, mais mpo na raison mosala nakokende boye te. Ye sikoyo nde tobandi osolola trop, ya omolelanga trop. Après ake mopanzi oyo mondire baposala mosala efa na ye, posala mosala epa na ye, fo alia kaka, ocomprendre? Nde eloko yango esui yo ye mondirba, so esui, olimbisa nga. Te, nga naolinga naloba vérité. Naolinga na yo oloba makambo oyo bato balingaka te. Te, nalingi yo oloba na TV makambo oyo bato balingaka te baloba na TV. On doit être franc un moment. On peut modérer notre langage, mais on doit être franc un moment. Mona trop, hein, bamonako mpe orgueil, omilakisa trop. Yango wana nde problème. So oza mayele, ozala na bakombe ebele. Sikoyo fo tosala effort ni effort, nga fo nasala yani. Moto ya mayele fo azala motema malamu te. So oza motema malamu, osouffrir trop. Mpo na miniti oyo nakobeta masolo ya bato mosusu, mais bato wana mosusu, soki okute na bango, aza na car, otali aza nde mo boye. So nga nabeti masolo ne, oloba mondire baa jaloux, parce que fo nakoma no esprit mabe. Ntango nakoma esprit mabe, nga mpe na gagné la. Ntango mosusu naleki ye, mpo nga nano mayele koleka ye. Ntango mosusu naleki ye, après sikoyo tobandi obeta masolo mosusu. Ntango tobandi obeta masolo wana, comprendre, naobeta yango mpo na keto te, mais naobeta yango parce que na franc nde kaka naza franc nde naobeta boye. Yango je m'empêche ya kotanga bao mosusu baa bana na nga, mais ti lelo na bémission bareconnaître yango te. Te, kotanga te. Ada bafendi babano. Banda mokili ezala mokili, nao tokutana ada te. Banda monde ezala monde, nao tokutana ada na tournage. Nano tokutana na ada te. Bongo nani? Bongo leke? Leke chu, ah, leki na nga abenganga mwana, nga mpe nabengaki mwana. Bamona bino nde clair. Eh, balobaka bongo. Ye mpe aloba na émission so nazalaki. Siko bino mobali nanga aza mwasi, naza mobali. Oleka ti oza mwa mobali. Te, na rôle yango ntango bosalaka, nani mwasi, nani mobali? Leka ti oza mwa mobali, mobali mpena nayebi momi na ye. Leke tu. Ouais, nayebi momi na ye. Donc sika botika bamutu bolobelaka mpo na leke. Wana leki na ngai nabi. Tala, bato bapozanga makambo, question makambo ya leke chu, balinga naloba meme, nayebisa bango boye: c'est vrai, toza na baproblème na leke chu. Ya oloba ngo na TV te, ngai na oloba ngo na TV te, ngai na ye toloba ngo te. So tokutani, toyoka soni. Tosali ntango nayebisa bato, tosali 2 ans nano tokutana na leke chu te. Tokutana après 2 ans. Naboya mpe trop na ndemo basagesse na baémission. Sans problème, leki na nga. Eswa te. Salité na nga, fo na mema ngo. Salité na ndenge? Oh, bana ngai te, salité na nga, fo na mema ngo. Ye azala na école ya Karine, yo akomi mwana ndenge? Ah, wana na ndenge ya journalisme, nga na bamamba théâtre. Ye pa jouera? Leke aza acteur. Film ya liboso tojoue, Fin du monde, na 2009. Leke ajouaka, abanda olimwa, azalaka nganga. Ti lelo eza na internet. Comment na internet, comment Fin du monde amiska, omona yango. Leke acteur, trop jeune, elongi nde koso otali yango, oyeba te ke Leke lelo. Tokomi kochute, mais otelanga 5 5, donc posanga ma plaisir. 5 ya basi, 5 ya mibali. Tobanda nano na basi mpo nga na mwasi. 5 meilleures comédiennes de la République démocratique du Congo oyo appréciaka par rapport à jeu na bango, par rapport à nini basalaka mosala. So baza sur scène obi waouh. Eza banani? Sur scène. D'abord Junior Le Saolo. Na moi ba basi. Ah to bana ba basi. Ba basi na apprécier ja Mosantu. En tout cas na joué na scène moko impeccable. Irsil Pechanga. Na ndenga ba GT. Star en dehors à star actrice. Quand elle est sur scène, elle te joue. Elle sait jouer l'éthique. Et c'est leur échappe à Batebele, hein. Quand tu es acteur, actrice, échappera. Irsil Pechanga. Coquette. Ça, ça. Non, super. Elle sait faire comment na ninga nde baloba parole à sérieux, comment na ninga ba rôle baloba o ba rôle à comédie. Vraiment impeccable. Na baksa. Fona tanga ba o ba yebani to na ba ono ba yebani te. Batuka ba yebani po bata poto ba wana sunani batanga biso kombo. C'est bon. Te tika mibale na C'est bon. 5. Ah mon Dieu ba. Cardozo. Ah bon aussi. Ouais, Cardozo. Ayebani. Cardozo, oui, oui, naoka kombo na ye. Cardozo. Super. Boya 5. Non, ba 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 actrice eza to tie libanda hein, obeta. Na ndenga ba jaki sasa te. Faut ba sa te ata ki sasa 5e fois na luka ta na émission ya ti. Et vous selinga mabe makaso bi choquer nga. Tango otanga ba liste ba kombo na ndimete kombo wane kozanga. E monde bo mtema mabe. Sila bisalu. Meta pinga, meta pinga. Toti meta. Meta. Mes sincères condoléances meta, abungsi mama na Abungsi bango. mama, ouais. Note sila bisalu te pomba scène. Pomba scène. Ouais. Ah, t'es 6 né, nga bezara 5. Ken atangi C'est-à-dire 5. au repêché pour nga la rappeler. Yo baxi 6e Non, non, te. non, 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 au Te, repêché c'est sila. Ma grande Otipe na sœur, Cardozo, na ma grande Sila. sœur Bila Sila Bissau natanga été. Elle joue bien. C'est bon to le kana biso ba mibali kasi. Ba mibali. Les garçons. Junior Le Saoulou d'abord. Hein? Yams. Eh, Yams. Akina. Yambe Azali. Akoma analyste politique. Ah. Très bon acteur. Très bon acteur. Nalinga na tia ba acteur ba surjouer te hein. Parce que ça ba acteur musu bomona bimisa ba énergie belé mais a jouer te. Décor. Très bon en comédie. Décor, mais voilà maman Kalunga mibali. Très bon en comédie. A surprenant na ba scène. Eyenga. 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 Ouais, wana tangi ba ba yana biso te neti ba bodo, hein. Poso na bina tanga na otanga bodo. Bakte pena mibali bango oyo nga nazomona basalaka bien bobo T'es bien ça par rapport à Pierrot. jugement na yo. Ba, ba, ba bobo, ba Pierrot, ba Ada. Non, Pierrot aussi, Ba c'est un bon Fendi. acteur. Yo sengi ngai 5 par rapport à impression na ngai. Ebongo pena. Ce sont des bons, ce sont des bons acteurs. Ebongo bongo. Siko ya na biboye, j'ai mis na sala ba casting. Tant na ba ba casting, casting ka tom souste ya biso nde babenga maboke. Na salle pe ba casting oyo ya ba film oyo eza na ba norme. Je connais l'éthique d'un bon acteur. Je connais. Ou peut-être natanga na otanga pe Manu Tara, c'est un très bon acteur. Il joue très bien. Herman Kassongo. Ouais, Herman Kassongo. Undi na ma théâtre oza na camarade te, hein? Ami intime na théâtre aza te, hein? Te, aza te. Masa na nga na théâtre ezaka dada te. Masa chérie. Masa chérie. Bongo, hein? Dada, je t'aime beaucoup. Voilà, donc comme vraiment consulté, mais ba bato ba jouer ba rôle à PD. Nani a joué yango bien. Après te longoli, te longoli la duchesse. Nada. Faut pas la longoli la duchesse. Nada. A joué yango très bien. Ah, omoni siko, siko. Nga na tanga lindo po epesa nga otangi mpo na mutu na yo. Voilà. Yo siko osali nga GO, fallait penser là, osala. Voilà, voilà. Obi atena sauter ne, oyebi, Eh, na voilà. motema oyebi ke eza nango Bato mpe lindo, mais baotala. Non, oke non, na non, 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 non. Nada. Nada, c'est un très bon acteur. Nada, c'est un très bon acteur. Nayebisaka ye. Soit aza te, nayebisa yango bato. Très bon acteur. Voilà. Mais baacteur na biso bazalaka na besoin badirige bango. Charge oyo totikela bango yango problème. Acteur aza na besoin azala na manager oyo alandelaka bacope na ye ndenge place se produire, et puis faut azala na encadreur oyo azo azo en fait azo bongisa côté na ye mpe artistique, azopesa ye mpe baidée, parce que baacteur na biso bakóma na mwa problème, akomi na charge ye moko aluka cope, ye moko apesa so baacteur répétition. Mais sinon, dans ces pays, nous avons des yo kutu bandi rappeler nga au-delà 5 ba Pierrot, ba très bon acteur, Bobo, très bon acteur. Voilà, donc toza na bango ebele. Irsi na Bellevue, Irsi na Bellevue. Wana ozotuna nga choix na nga to? Choix na yo ko kaka, yo nde motu, choix na critère ici, faut na casting na yo, babi na deux personnes wana, ozwa kaka moko. Te, nazwa Bellevue na Ursile, après nalekisi bango na casting na coulisse. Te, bongo te. Te, nazwa na bango mibale. Te, balobi mbala moko, mbala moko. Bajouaka bien d'abord. Nazwa bango mibale, après na bango mibale nalekisi bango na casting, parce que rôle oyo Ursile osala, nazomona mbiche te mpo Bellevue asala yango. Rôle oyo Bellevue osala, naomona mbiche te mpo Ursile asala yango. Na biloko mwa mawa basala yango mpe mwa bien. Mawa nde te, elakisiki acteur ajouera bien. Yango nazoloba, bato batalaka biso nde bazo induire bacomédien na erreur. So comédien azolela, bakomisi e actrice oyo ajouaka danger mpo alelaka. Non, il y a des tics. Quand tu es avec Ursile sur scène, tala, ah, bino boye mwa mwasi wana te. Bato bacomprendre déjà que non, Ursile. Mais okende wana ndenge kaka sagesse o mayele, félicitation hein, oyo na ondimo mpo okende yango bien, mpo Bellevue amonaka moto mabe te. Te, nga naza na moto amona nga moto ya mabe te, mpo naza na pala motu te nayaka kobeta porte. Nga na pala motu te, nayaka kobeta porte. So naopesa jugement na nga, ezalaka droit. Yango omoni bisika ebele babengisaka bato, bazalaka te, mpo bayebiki ya vie na nga eza ndenge moko te. Quand moi je viendrai, je vais dire la vérité. Mpona kosukisa, mosala oyo epesi oyo baavantage nini lelo? Te, lelo so nakóma mboka oyo, natambola boye, nazwa barelation par rapport ya mosala oyo, baavantage? Bamomi, bamomi. Mundirba. Mosala théâtre mpena epesinga avantage ya bamomi. Nazalaka difficulté te na bamomi. Donc so oyebi nga te, Mundirba, balingi yo mbama. Donc nayebi soki avant natuna, oyebi nga te, ye azoluka bisika ayebenga. Voilà. Atombe. Yango ezosala mpe bapeti wana bazoya, bachroniqueur lelo oyo bazobeta masolo mpo eza Mundirba. So ezali Mundirba te, azalaka mpe na jomo boye ti avanga ti abeta lisolo yango te poani. Bakozala bakombe bamomi yango ayo. Oyo balelanga. Oyo ozalaka déjà na bango. Vrai, nga na bango te, na indépendant. Nazalaka marié na divorce, naza indépendant te, boyeboye te, te touche à tout te, nayaka na bana. Ngai. Bana nga, bana nga, bana ngai ya oyo naboti na bana ngai ya mosala nie fin. Voyage obima te? Ebele. Naza na programme ya Canada kala te. Na annoncé déjà, c'est pour une première, na annoncé na mission, c'est pour na tournage ya série moko, série, une série télévisée. Je crois que peut-être que na ndenge naosololela mabanza ozala tanti Linda ozala ngam na okende na bango te. Producteur nde moto amema biso nyonso. Bakima te. Lelo komaka be bayana bakokima, totunela bango. Blaise Mabanza aza responsable. Voyage oyo fai tosango il y a 2 ans passé, erataki parce que comédien moko boye akenda osimba kisi na Ngiringiri, asali makambo nde akosala. Église ya Ngiringiri? Église wana Ngiringiri. Eza na succès. Erattrape biso après 2 ans, même voyage. Ah, église eza na succès moko. Voilà. Eza baloge. Eza église ya Fosco, église moko boye bayebi so oh, Télé Nour, chaîne na Mundirba oyo esalaka bavie ebele. Osala ndeni mpo boma ngo, bakoti oyo batie Télé Nour na komba Mundirba na katikati, babandi kosambelela yo mpo yo oleka Télé Nour na Mundirba. Yo ozosala 10 000 vues, ozoloba 10 000 vues eza mpo père atiaki eau de bénédiction, parce que ngai naosala 10 000 vues, naoloba e nasali 10 000 vues, video etalami te, parce que nayebi place bakendaka te, place moko boye baluki. Merci beaucoup. Na bosa commentaire mpona église wana mpo te nayebi. Oyebi yango? Okende kuna? Non, babengai nga mpe kuna, me nakie te. Beta to okanga baya ebele kuna. Babengai nga mpena kuna, me nakie te. Beta to okanga baya ebele kuna, batanga nde bakomba bato, c'est ça le problème. Kasi mpo asala succès, fo atanga ti gros bébé de la presse, ye motu fo naleka ye kuna, eza bongo, c'est ça le problème. Voilà, tokomi na biso na suka. Elo nini oyo omoni que tu avais voulu parler, mais Ozwi occasion oloba te, je te donne puisque quelques poussières de minutes oloba ngo na micro ya gros bébé de la presse na Congo Victoria. Elo faye naloba oyo nakoki oloba te eza te, parce que baquestion opose nga na répondre, na rappele na baquestion mosusu. Tout ce que je vais oyo akipede na oti yakipede na oyo apeti wana mpe na rappele oti. Bolingana ti lelo yaya, bolingo esila te, emonanaka. Naye naloba boye mpo na bato na choqué bango, en tout cas bo excuse ngai, mpo na basi ya poto na mibali ya poto, ntango croisé artiste, oyebaka aza artiste. En dehors artiste, aza moto, aza na basentiment. Soki ase dévoile epa na yo, soki aza lokoso ya mbongo, rappele koza lokoso ya mbongo. Soki eza bolingo, protege ye. So apesi yo bafoto na motakala, bomba mpo yo ya yo ye mpe abomba yango. Ata publie yango, eza pe nul et sans effet. Moi, deux trois personnes ka baoyeba yango. Mais eloko nalobaka toujours pour finir, le jeune Congolais, le jeune africain, bosala effort, bose documenter, botangaka. Lelo classe ekomi facile avec ton Android. So okoti na Google, question nyonso opose, baorépondre yo. Comment devenir intelligent, baorépondre yo. Comment est-ce que la méthodologie fonctionne, baorépondre yo. Bosala effort, botangaka, bose documenter. Yango bato mosusu bakomisa biso baorgueilleux, mpo yo telefone asalaka WhatsApp, Instagram na oyo mosusu wana TikTok. TikTok ezali TikTok na eza mo ebele. Donc bosala effort. Telefone no, apart makambo wana, azwaka mpe temps. Google eza na moyen kose documenter mpo oyeba makambo nini eleka na mboka na yo, mpo todefendre Afrique. Toza face ya menace, toza face ya escroquerie. Baeuropéen baraté biso na coronavirus, ils ont un autre complot derrière ça, ils vont attaquer. Soyons prêts. Wana mamba lokuta, wana mamba bapasteur. Prochaine émission yaka tosola makambo na bango. Wana mamba bapasteur, mamba lokuta, moi je loge pas dans ça. Donc bose documenter, botanga mingi, parce que la guerre maintenant est visible. Donc voilà. Sans un dernier mot, ça serait bana oyo nyonso nga na boti, boza obligé te bo reconnaître ngai ndenge bosala bémission na bino, mais souci na ngai ezalaka bo progresser, progresser. Quand je ne serai pas là, ntango mosusu mokolo ya mot de circonstance, boya olobaki oyo azalaka tata na biso, ye moto alakisa biso makambo tosala. Voilà, non, merci beaucoup. Quelques remerciements. Et puis, nayebi te soki okoma na niveau opesaka so numéro te, hein, parce que non, moi je donne pas mon numéro, tout ça. Bon, niveau wana eza na motu. Yo obengi nga, tosola na na ndenge na biso ti tosola na ndenge na biso. Remerciement liboso na opesa yango na Scoti Lele, mon fils, oyo accompagne ngai ti toya osala. Obengaka mon fils te, lobaka Scoti. Bon, Scoti Lele, yo mpe olinga bongo te, c'est bon. Scoti Lele, Joël Mola, Dada International, Mama Top, Mabokilo, gros bébé ngai etali ngai te. Donc voilà, et puis je remercie toute la famille Monganza, je remercie la famille Madonda, la famille Mavitu, particulièrement Kanto Mavitu œuvre d'art, mon père Bob Zatara. C'est par là que je chute. Carole Makoka, mwana nga mikolo ayebisi nga fo bwaka ngai, ye mpa chroniqueuse, asali déjà émission na bachroniqueur mpe. Fo na bwaka te, nga na ofule te, nga na obwaka ye. Bon, pia mpe idéal ataka ma neti neti yo. Yaya, kokomanga eza mpasi, kolanda nga te. Makambo nga asalaka ezalaka mwa compliqué. C'est bon, nabwaki ye. Oui, akota daba ipecri. Voilà, oh, nga utaki kuna. Voilà, donc merci na bato tu oyo botali te makambo wana te. Na mission na ngai, makambo wana ezala su te, ezala te. Donc j'ai pas voulu que non, omoni ndenge ozobela su politique mingi te, nazala na bafranc parler. Na politique naumela te, naumela nde te. Tu bino bato ya maneti bo bwaka te ti okayaya na oluka kaka ozwa te. So osalika erreur, boloko. Ebongo te. Boloko. Voilà, merci beaucoup Moundirba. C'était un plaisir de partager ces moments. Au moins, je vois au moins 35 à 40 minutes, on était ensemble avec vous. Je crois que vous avez qui disposé. Merci beaucoup pour na temps au PCBiso, pour na Rolanda Biso. Tosenga kaka bose confiner malamu, bose protéger. Naolinga soki obeta makambo moko na miso te, mpona moko biso naotombola kombo koleka kombo ya Jésus Christ, étant donné que kombo ya Jésus Christ ya likolo ya corona. So otangi kombo nango, bamonétiser vidéo te, ça, attention. Ekomi bongo. Parce que coronavirus, en fait, cellule oyo bacréé ya répression, OMS aza na contrat moko te na YouTube. So otangi kombo wana, mpona bebiselo émission te, so otangi yango, bamonétiser vidéo te. Ok, ekomi bongo. Surtout soki na titre, ouais, bamonétise vidéo te. Te, na titre nde eza te, titre nde batiango, batitre nde baoboya. Mais koloba, koloba, mais titre bango baboya. Titre bamonétise te. Bamonétise titre te. Ok, nasi natimbe déjà kala. Donc merci beaucoup. Je dis merci à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Balobi merci na ya Paul Venture et Mafuila, papa Nounou. Merci na FM depuis Paris malgré confinement et ça va bien. Donc merci na ba camarade na nga to presse, bolinga nga pe nga mingi. Eleonore Kinunga, TGV de la presse congolaise. On dit nazalaka na yo, hein, l'honneur. Voilà. Merci na Los ma caméra, merci d'Arcel Easy. C'était Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. On se retrouve prochainement. Au revoir. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka, balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.